Congolais et Congolaises, habitons le monde entier dans l'optique de vouloir vous offrir un cadre de vie sain, paisible et sécurisé. Toronto City VIP de Maloukou met en vente des terrains de 20 mètres carrés à bon prix. Ces terrains bénéficieront de l'eau potable, l'électricité et des voies gravelleuses. Situé à proximité de la zone économique spéciale de Maloukou et voisin des sites Vodacom en République démocratique du Congo, Toronto City VIP se démarque par l'originalité et la beauté de son espace en vous offrant des terrains déjà cadastrés. Biso Toronto City VIP de Maloukou. Nous sommes loin de la zone économique, pene ya cité Vodacom. Nous avons une parcelle de 20 mètres carrés na talo malamu. Possibilité de paiement cash ou par échéance. Pour plus d'informations, contactez Papa Willy Mafoula au plus 1 905 730 1540. Offre limitée dans la mesure du stock disponible. Hello, bonjour. Mbote, mingi na bino nyoto tu ba ebuninga mama ile anitu. Apesi no ba mbote ba ebwe mavimpi. Mavimpi, est-ce que vous allez bien? Aboni no bande konanga. Est-ce que bo malamu wabino mama ile anitu ça va? Tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo ba telekimi ezali et vous de votre côté, c'est comment? Na se pela koye koyoka ke ba ebanga baza malamu ba ebalinga mama ile anitu baza malamu. Et c'est la kanga esengo mingi kolala kolamuka ezalaka habitude te tant nzamba pe subson pe mabo moyete bana kokumisa nzambe te bana kopesa nzambe merci po mingi pe batiki biso mukola lelo to lekiba ngona eloko moko te biso zaka grâce kaka to mérite pe te poto abata masumu mais nzamba sele biso ka ngolu po nzamba za nzambe ya mawa aza nzambe ya bolingo merci mingi na biso to ba bolingo mama ile anitu obo se pa mama ile anitu obo se pa na ba emission ya mama ile anitu na pe subino vraiment merci mingi bande konangai obolinga ka mama Elia nitu bose pela kana mama Elia nitu bose pela kana musala mama Elia nitu na pesi bino vraiment merci matondo toi sakidila accenti na bino nyoso tu bon chaque jour ça dimanche te ndenge nzamba sala biso er moko nzoto ezalaka ya kolemba er moko motema ezalaka ah na lamba kaka ah leno olamba na ngate ah na sumba ta grec papa li ta grec bana bali ta grec ah toza batu pe to lemba ka eza ya solo parce que nzoto eza nzoto ce n'est pas pour yaba bike chaque jour eza dimanche te mais ce ko ya bino mameli ya nitu ngape naza lokwa ya bino lelo naza ya ko lemba ka ke naza na nga fatigue naza na nga na mood te imera ko lamba penza ndenge ya bilubu lokole eza te na sali nini na habite na ko kene mwanze la mukuse na ko luka penza ba midi ya 14h ebele te oyo bomoni naza ko balala oyo babengi yango lumba ndenge bomoni za lumba oyo na uteke nango na Congo na biso kuna na Kinshasa esukama ki kitoko ekatami kitoko bweba ke lumba pe ezalaka mwa makasi ate za frais ezalaka mwa makasi umelaka mwa mke pona kulemba na moto. Alors dans mes habitudes musu na sara bomoni nga za boye na sala ka sauce na nga na sali sauce rouge na sali sauce na bombi na congélateur. Pourquoi? Pour ceux qui me connaissent, ta musoza na makasi te ou bien posant na makasi soko yo ko kalinga makayabu to kalingi viande na yo peu importe mais osa déjà na sauce na yo au lieu nyoka masuko e akaka sauce kezaka matungulu kaka na tomate matungulu tomate na mo ay muke c'est tout que sauce moko ekoki ko salama na biloko nyoso za na ngo besoin. Alors na yebike mingi yo bazota la ngai surtout bato ba benga mi bakasa yeba yebike lumba balamba ngoka mingi na soso bien na taba nga na tali na tabate na tali na soso me na tabate na lobite hein ce n'est pas que parce que la mama akaka na taba to na soso ke na la mongo te skoyo na zana posa ya kolia lumba ngo na posa nango na kamati viande o esa viande na biso ya ngombe na sukoli viande na biso ya ngombe nde bomoni yango boye na sokoli yango apoza ba ko sokola yango na che yango kaka na moto na che maite na sokoli kaka na che na moto na kamati kaka nini na chango kibor na chango kibor
na mungwa. Kibaru kaka na mungwa wo nde na che awa na kati ya viande. Ndenge viande na biso eza boye. Viande na biso eto kimwa ndambu ya ngomoko. Viande epe eza viande moko eza laka makasi makasi penza te po eza viande akapate eza viande kitoko. Ta ona che ki viande koto na moto awa na chepe lumba lumba. Siko na osala nini. Nazo kamata paske na pose ya kolia viande na lumba. Nga na linga ka lumba lumba mingi. Lumba lumba azalaka vraiment na azaka elengi makasi na mnoko pona kolia azalaka solo kitoko vraiment nga la sepela na lumba lumba so olambi lumba lumba olambi pondu yebake na olia lumba lumba pondu na yo na kolia te na olia ka lumba lumba alors nazo kendo sala lumba lumba na viande haute bengi viande ya ya ngombe na kolamba ona na ngombe poto mesana ni kolamba onka lumba lumba na taba kolamba lumba lumba na soso lelo tenga na kolamba ngole na ngombe na kocha mafuta te pourquoi na kocha mafuta te parce que viande bomoni bino moko bota la viande eza vraiment gras bomoni eza vraiment graisse vraiment la viande ezebele graisse yo kaka yango moko moto e ko sala viande graisse kako yango moko nde e ko sala viande oyo voilà ndenge za kotoka il faut na cha yango etoka place moko po sala nini po bu esangana lumba lumba na bise ya ngoyo na che yango na kati ya viande ya ngombe oyo eza vite fait mais gu moko ekozala lumba lumba oyo mama soko lia yango te mekala nokolia okoyoka elengi ya lumba lumba lelo nazosa yango na kati ya ngombe ndenge bomoni boye. Voilà. Nga la linga kango penza ke lumba lumba nga. E monana. La linga lumba lumba ya kubonde la te. La linga kango e monana. Ale. Yango wana. Achele susu lumba lumba na kati ya viande. Vous avez accouché lumba lumba na kati ya viande. Na sangisi yango po etoke sika moko. Mélange yango ezala vraiment makasi. Nde na baka ba mama, na sina sala ki deja tomate nanga oyo, pe uteki nango na congélateur. Nga na sala ka bongo. Sona moi na tant ki na vandi na yelo kwa osala te, na sina sala tomate nanga. Pourquoi na sala yango? Okoza loza fatigué, neti boye toza na malili, bolembo ezali. Na kamati kaka na bimisi tomati nanga yango yo na che na kati ya biloko na kati ya lumba lumba na vya da ngombe mama ni talinga kolia boyo linga kolia te so linga kolia te maneza yo moi j'ai mangé bien manger c'est le début du bonheur ngai na linga kolia yo so linga kolia te wana yo ngai moi j'ai mangé na kula na kulia na lia bien na bomwana yango tina kimkolo na continuer kulia eza habitude parce que na kokola na ngai na lia kitoko makasi mama lesa kabiso vraiment kitoko na bokola kabiso vraiment kitoko makasi voilà wana sikonenge za boeka ne bomona ki kena chaki na numa ite viande na ngeza ki bon parce que viande soko aux autres kisango tiango na mai ekoma makasi. Alors, on a tout ce qui moi mouke lumba lumba na mopanzi et ça n'est pas le mouke. Na tiens, on a kati ya viande na biso na tiens, on a Philippine na ramoko. Na fini ki yango na tiki et to kaliso sur le mandam. Yora ntunga, yora solo ki toko. Onde sur la sentiment. Ezo toka na ebisi bino. Bongo gu oyoko. Il y a légumes et kokota na kati ya viande. Gwa viande pe koti na légumes. Waouh! Bien manger c'est le début du bonheur. Il faut manger hein. Hey! La santé n'a pas de prix, il faut bien manger. Faut pas manger les salakinde qui tout le temps non. Faut bien manger, faut manger la viande. Voilà, wana siko viande na biso eza kotoka ka ndenge bomoni wana. Eza vraiment kotoka. Na tiena nous pe maite. Car la maille à viande et à mon mot car à mon désaccord du marana. Cela ne veut pas dire que la route à maille était dans la route à main et tout le monde a un maille en haut pour
bien de comme ma cassité. Voilà, bon, la blog on a dit sur les années en tchunga, maman et sur le kito comme moi et ça. Fini, puis le goût est panzané. Bien manger, c'est le début de bonheur, faut bien manger. Voilà, et ça, les légumes moyo, bat, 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 Bolingola maomika na soso ngale na lambi yango na ngombe. Na lambi yango na ngombe. Na kuvuna ngona ngombe ndenge nini? Ezali. Nika kakuza akara bumoko. Ya kitoko merci mingi na msutu ya bolinga mama Eliani tu bosse pa mama Eliani tu. Bo partager abe musa mama Eliani tu ba nouveaux abonnés na moni ba tumusu bosse abonné en tout cas. Ya puis bino merci. Kana na lobaki na cheki maite depuis na bandaki. Kolamba mekotala na misu bo na moki viande na ngai nanu elembite na linga te ko benda viande benda na makasi line moki na gauche line moki na droite na linga ka viande sa nini viande le mamalamu alors pona kocha na zuka ka mai na nga o na tokisela ki legume yango ka na che a po na récupéré kaka odeur na récupéré odeur wana ya legume. Alors, qui c'est moi, Moukébo? Et continuez pour toka, pour viande l'emba. Lumba, lumba, peso, pour l'ingé, za kitoko, il faut elemba malam. Lumba, lumba, so l'emba malam, te. Et za la rapenza n'angoisse, manangote. Faut lumba, lumba, elemba bien, elemba penza pète, pose un angoisse, manangoua, et kitoko. Toti qui est toka lissousou, tokota la mousse tout à l'heure. Voilà, bon, mon libre, c'est ce qu'il y a de là. Na vient de changer la couleur. Na sauce a changé couleur. Du moni. Voilà. Na viande a changé couleur. Sauce pe a changé couleur. Moi ce soir zo lamba. Aza moté ma kokita. Mama soko zo lamba, koza moté ma moto moto té. Koza la pressé pressé té na cuisine na lobaki soko vani na ndaku. Oza eloko osa té ko koza tomate na yo, ozuma tungulu na yo, osali okalingi obombi na yango. Mkomso soko ngolamba obimisi kaka oche même soko ko ba sa sauce ba ingredient oko ba ki sa mais tomate na yo oso sali poto aba toto le marapé e mozo te pe boyaka ko moni ninge sauce okende sauce ndezo kende boyo ke na ko bela na ne belite voilà voilà ezo ke deja na ko bela toko tika ngoli sauce toko tika ngoli sauce tant voilà pou dire wana mso ifo bela malamu. Tu la moule sous temps. Tous la sous moi mouké. Auto lambi viande na lumba lumba. T'as des autres qui tombent. Bon, on a pu la boîte. Bien manger, c'est le début du bonheur. Il faut relire bien. Bonne santé. Où t'as la relire? Voilà. Ah, penza na kotala boye, tozomona ke viande ebeli. Legume pe ebeli. Viande ebeli kitoko, legume pe ebeli kitoko, viande lembi vraiment kitoko. Alors, biloko eza biloko baliaka yango eza ya kokauka te. Yango ebongaka ezala na soupe. Ifeza na soupe. Po elia ma bien. Les légumes, la viande, les lomote, les kauka, les coups de l'eau, la sauce tété, il faut la sauce. Il faut la sauce, il faut la tête de kauka, kauka. On a piment et toboki. Voilà, donc on a dit ce belli. Ils allaient rabouiller. Voilà. Comme ça. Zabongo viande, yangombe. Na légumes te bengi lumba lumba. Légumes en gros solo kitoko moko. Solo a pas besoin de faire ça pour ça pour lire. Voilà.
Maman, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. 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 Vous Mama soko zo lamba, biloko lamba, biloko yomona ananzungwa. Lamba biloko aliyoto te, ha? Lamba biloko loko aliyoto, neto omeka ko lamba te, bapa ya bako koyati. Soki bino bo, lebo soki bapa ya baye, bako saji, bako nanzala. Mwasi mwasi nzungu, mwasi mwasi, ko lamba. E voilà, biloko wanabiso ya mwana nenge bo mwoni yango, nenge beli kitoko, na yablo mwofoli yonko ana fufu. Vous faites manioc ou bien c'est moule. Quand elle est cacamente, originalité, on vous appelle foufou. Soit vous faites manioc, soit on a mis c'est moule. Voilà, moi et le bout n'a pas de soupe à l'élo et en goyo. Parfois, il ne faut pas se compliquer la vie. Quand il y a bien un malamou, il y a un congolais, il y a un malamou, il y a un malamou, il y a un kito, il y a un peu, il y a bien. Il y a un bain qui est sauvé, il y a un maman, il y a un moko, il y a un sauce, il y a un changouana. Au sali ka sauce na matungulu na tomate na mo ay soko za bezo ba sa ba ingredients c'est le bloc ko lamba o ko ba sa na ba ingredients ko sala yo sa nini o gagne temps chaque jour za dimanche té e za nzoto ta musoto za to lembi et surtout na tanga malili boyo mutu soke mal oké musala ta ko zo na malili wana mo fatigue ko ti na nzoto mo na ko lamba ko mi ah oké ko ko bi misabilo ko no pe bo lambi bolé pe nanda coupé bana ba sepeli papa pe a sepeli so zamba no liboso na kosenga o s'abonner na Hélène Nitu TV ko bosa na te wa activer cloche à notification pour koza ka notifier à chaque fois que émission aska ekota na kati ya chaîne na biso. Merci beaucoup na binonyo soto so ko tali o partager pe na bandeko mususu ba mona kane na ba ke Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambe kalusaku muna Nzamba nibe shine bana betu bonsu boka mata ba bizu. Bye bye. Mwah. Service traiteur La Providence, Maman Hélène Nitu. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés. À votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Maman Hélène Nitu. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Hélène Nitu. Réservez vite pour confirmer, Maman Hélène Nitu. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence, toujours. La Providence, caca. La Providence pour tous. Maman Hélène Nitu. Gloire à Dieu.